Uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te. Mbote mpe boyei bolamu na bino bandeko balandi ya Vamu Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi bayindo na pongi. Matono mingi na bino bikopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka emission na bino mokolo mwa lelo oyo ekoyaka mpenza okati ya mabota na bino, na ntina yoko ya kolimbolelaka bino manaka na biso na kati ya calendrier africain oyo ezali bongo bokoko na biso bayindo. Esengo pesa etondi biso mpenza ya kozala lisusu liboso ya bitando na bino o mokolo mwa lelo. Tika tosimba babuku na bikomeli na biso mpo na kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso mwa mitano na ebandeli ya bopemi ya mibale sanza na biso ya yambo, eleko ya yambo, eleko ya mvula ntete, mobu 133, wapi epai toli bongo tokotaki bongo na mobu na biso ya sika wuta bongo mbotama ya Mfumu Kimbangu, nde esika wapi biso bayindo toyebi mpe tozwi lisusu bongo manaka na biso bayindo. Tobalisaka bongo manaka na biso na manaka ya bapaya. Nde mokolo mwa lelo kasi na manaka bapaya tozali bongo lundi le 27 septembre 2021. Mpo na nini tokobalisaka yango? Mpo ete bososola malonga mpenza ekokaka bongo kozala lolenge kani manaka na biso ezali lipamba te. Tozali naino na kati ya transition kosalela mpe bongo manaka ya bapaya, nde ntina toyaka lisusu kolimbola bino mpo boleka bongo na ntina ya kobalisa. Kasi ya motuya oyo bino bokovandelaka liboso ya bitando ezali na ntina ya koluka koyeba mpe kokanga manaka na biso na kati ya calendrier africain. Soki bososoli mpenza ekomi nanu te, bolanda, bozalaka ntango nyonso branché na chaîne na bino Vangu Télévision na nzela émission mokolo mwa lelo, bokozwa mpena bandimbola ya malamu. To mpe bokoki kobenga biso na banimero kaka ozali bongo affiché na se etando, bokozwa bandimbola mpe biyano oyo kosunga bino boyeba lolenge mpenza manaka na biso ekotambolaka na kati ya calendrier africain oyo ezali bongo bokoko na biso bayindo. Kati na eleko oyo ya mvula ntete, ezali bongo eleko ya bamvula ya ebandeli, ezali bongo eleko toyei komona bongo bambuma ebimi, mangolo ebimi. Tosala makasi mpenza biso baboti tolia bamanga mpe toleisa bongo bambasi, mpo ezali kocontribuer na kati ya bokolongono ya nzoto na biso. Epesameli bino mpe ntango bino baloni baye bokolonaka, bokokaka deja kobongisaka bitei na bino, mpo ete mai ezali bongo kokita na mabele, ekoyamba mpenza milona na bino lolenge yango elongo bani. Matono mingi bandeko balandi ya Vamu Television. Tokosukaka biso na bino wana te se na kopesa bino manaka ya mokolo. Soki tokoti te na kati ya mabota na ntina ya kotombela bambotama elamu na babotami ya mokolo mwa lelo, na boyike bomomesano, totombeli na bino banso baye bobotama mokolo mwa lelo bambotama elamu na kombo Mfumu Kimbangu. Kimia na bango ebakisela bino mpenza mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino. Tika tokende kotombela bongo mbotama elamu epai ya tata Matondo Mayala. Bango basila kobotama bongo mokolo mwa lelo, mobundi monene na kati ya lisanga Tomata Ngomba. Totombeli bino mpenza bambotama elamu elamu elamu. Toyebi ete lelo ezali ya koyinda, bisengo na bisengo evandi na kati ya libota. Nsima na biso ya kobima na plateau ya Vangu Television, tozokóma wana ntina ya kokabola mpenza bisengo na bino, makemba na wangila ezanga te. Tozonga nanu kuna eteni ya registre ya bongo bonzenga bwa bino mpe toyembela bino lelo mbotama na bino, tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesami na yo na mbotama na yo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesami na yo na mbotama na yo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Mpo na yo, mpo na yo, mpo na yo, tokobina mpo na yo, mpo na yo. Matono mingi, bandeko balandi ya Vangu Television. Wana touti bongo kosepela mbotama elamu ya ndeko na biso tata Matondo Mayala. Bango basila kobota mokolo mwa lelo elongo na bino banso baye bozwi libaku ya kokomela biso mokolo mwa lelo. Kasi soki posa wana ezali, ata kombala nsima, bobenga biso na banimero ezali bongo affiché na se etando. Avant 48 heures, manaka na bino mpenza ekota, ekoyambema, tokoya toyembela bino mpe tosepela, mpo toyebi ete bokozala wana. Tozali wana mpona bino, bino mpe bozali wana mpona biso. Etando ya Vom Television mpona bayindo banso, ekuki ezali ya kofungwama na bino babotami ya mokolo na mokolo. Totondi botondi na balandi nyonso ya Vom Television na ntango mpe ngonga oyo bopesaka émission na bino mokolo mwa lelo, na ntina ya koluka koyebaka manaka, mikolo, bopemi, basanza mpe bileko, lolenge nyonso manaka na biso ekotambolaka. Kasi yambo biso na bino kokabwana bomo mesano, tokozongaka kuna eteni ya régie kotala nini balengeli biso lokola video du jour. Kasi na kotala na kati ya sanza oyo, tozali se na kolakisaka bino lolenge kani religion africaine tokendaki bongo wapi kokundola mibu monkama ya losambo mpe bilaka ya Mfumu Kimbangu. Tolanda extrait ya video ya Mbanza Nsanda. Biso na biso tokutani bongo na nsima na yango. Mpona osala na babiro, babenga yo intellectuel, esengeli oloba français. Matondo eza monoko, mais nabandi zoba ya mundele oyo babengaka Bode, nayebi te soki alobaka lingala, chiluba, swahili, kikongo. Mais Bode ya mundele na France alobaka monoko nini? Est ce que français eza monoko ya bato ya mayele? Soki ezalaki monoko ya bato ya mayele, mbele idiot, vocabulaire idiot mbele ezali te, vocabulaire imbécile mbele ezali te, parce que imbécile eza injure te, mais balobi ignorant de tout. Donc moto aza na boyinga makasi, ye wana nde imbécile. Donc bafingi yo te, mais eza qualificatif, baqualifie yo oza ignorant. Moni alors idiot ya mondele ya bafrançais, soki abandi koloba français na Congo, mais bakopesa batitre nyonso, bakofukamela na bandenge nyonso. Mais bandeko nde bafrançais bakotala, mais ça, c'est un idiot. Botala sikoyo lelo bino bobomaka nzoto na yango. Sikoyo boza na kote nini? Nayebi te, parce que science sans conscience elingi koloba boyebi oyo ezangi yo moko na kati. Eza ya soko français lokola yo oza na kati na yango te, toza kokufa te. Kotalaka kokomona motu moko ya monene me azoloba "fini la récréation", elingi koloba kosakana esili. Est ce que récréation, boanalyse yango, eza kosakana? Recommencement ya création, ce qui veut dire soki olamukaki na ntongo, omipetoli, olie, oke kotanga, otangi, otangi, otangi to osali mingi, cerveau esali lokwa koleba bo kende komitonga lisusu, kende obandela susu botongi, omitonga. Mais biso lokola bana babola, toke kosakana, ekomi "fini la récréation". Te, il faut okende petit besoin to grand besoin. Matondo mingi, bandeko balandi ya Vomu Television. Na kati ya mateya Mfumu Nkusu Kia Muzala pa na ngula, nde esika oyo wapi biso bayindo tokoyeba lisusu ki bobiso. Tozwa yango, totia yango na kati ya centre bomoi na biso, mpo ete bokokumba bongo mbongo wana na kati ya kozala ya mokolo na mokolo. Soki bosepelaki na biso, tika tozongisa matondo na équipe technique mobimba ya Vangu Television, baye bakosunguka biso ntango nyonso kozalaka liboso ya bitando na bino. Tosungamaki na tata Kwaku ya Kalao Maisha Bwaki Yekola mpo nini te, tata Ntimba le superlatif absolu, elongo kuna na nkumu Ngala 9 Lumière ya réalisation mpe montage. Totoni botoni na balandi nyonso ya Vangu Television na bisika nyonso bozwami. Kimia ya Mfumu Kimbangu, kimia ya Neisongi ya Nzila okati ya mabota na biso. Biso na bino tokutani na mikolo mizali koya. Konso elamu mpe ebandeli bongo ya bopemi ya mibale elamu na kati ya mabota na biso. Manaka ya. Totosa yango, tosalela yango, yango ya biso, toyeba yango. Totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te. Esalima.